Eddy Kapend na bato basusu bazwaki etumbu ya liwa mpo na kufa ya Laurent Desire Kabila, mokonzi ya kala ya ekolo Congo democratique mpe tata na Joseph Kabila oyo akitanaki na ye na bokonzi, bazali kati na bato bazwi ngolu ya president Felix Tshisekedi. Mokano mwango mosakolamaki mpo na mibu 60 ya lipanda motali te bato basusu bakota boloko mpo na mbeba makasi. Mpepo moko ya president Denis Sassou Nguesso ekotekama na kowelelama ekati zuzi moko ya ekolo France. Mpepo yango Jet Falcon 7X ekangamaki na bofundami ya moyi mombongo ya ekolo Liban mpo na nyongo ya mibu 20 mileki ya pene na milliard moko ya ba euro. Mbulamatari ya Congo-Brazzaville epamelaki bokangami ya mpepo yango boye bosalamaki na kobuka mibeko. Mangomba ya bobateli lolenge bana mboka bakotambola na sembo mpe botosi masengi bayeba soki bolukiluki mpo na milio 100 na ndambo ya Gecamines eye moyi mombongo Dan Gertler azali kozela ekomi wapi. Na lisanga libengami Congo ezali ya koteka te, mangomba maye makundoli ete Dan Gertler, moninga ya president ya kala Joseph Kabila, azali na nse ya etumbu na Etats-Unis. Bestin Kazadi di Tabala akitani na General Major Gabriel Amisi Kumba Tango Fort na bokambi ASV Club. Bestin Kazadi aponamaki lobi na Assemblée générale élective ya équipe eye. Azali mwana ya nkondo président ya Conseil suprême ya V Club Pierre Kazadi Tshishishi mpe mwasi ya yambo ya kotambwisa club moko ya masano ya niveau ya likolo na ekolo Congo démocratique.